biso fallait ayemba catastrophe babi mama na catastrophe ya mbula kozwa ta idete babi pesa ko tchalo koleza to bakongo baloba tula dikulu tala pesa ko tchalo koleza te la corona leli. Pour la nini te ba commune nous to mona mbula pe beti leki normal lelo na mbuna courant na mai le bourgmestre en commune wana ato sa te Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République, babita la commune ndenge zokufa, tala shit donde salami na République démocratique du Congo. Ya boye bozo mona to bozo mona te. Rossi News TV et l'émission ba news ya sika. Oui, to s'abonner massivement à Rossi TV. Kuna to mona ba théâtre, ba émission, ba elubu, musical, political, chronical, sportical, karatécal. Nyonso na Rossi News TV. Abonnement ba s'abonner kaka. O s'abonner, aucune notification. Kuna ndesika makambo elali bébé Rossi News TV. Nde makambo. Ochaka Linet na Rossi News TV pour na ko s'abonner. Bonjour et bienvenue, aimable fidèle à toutes les internautes de Rossi News TV. Na ba abonné à Rossi News TV. Bomituna et moi soit uteli wapi moi sa boya botama na nani abotama na maman chérie na bengara Anita Matungu maman bota la corona de la presse congolaise. Babi moi sa boya bazu wapi les numéro 9 kande na mi bengara taga de milliers. Merci à toi mon boss balobi. Moi ça pembe babi et à pas contredire moi ça pembe mon naturellement ya spakulara na produit babi ya botama na nani babi ya bongo bolimboye ba madame Rossi Mufansoni babi ma patrona balobi yende makambu mokolabo babi moto tozo collaborer ne mikolo na kati ya Rossi News TV babi wana skoto boni bongo ye morodeze na biso monsieur Joyce Mbuyi babi ba Mbuyi ya ba Joyce babi pana dire babi lelo bomuno na manette tikato za atana manette parce que mamboli kana République démocratique du Congo et pe sa biso pasio wapi et ça la somme pepe sa zoua babi zou eza makasi pe somo binomo bosa la kaba constant e ba mbulu ezobeta mikolo yo etara mbula o ezobeta mikolo ba mbula moko ya jeté ba mbula moko ya danger tout le monde qui a balancé qui kini bopeto pas notre gouverneur Gentini Ngobila to ebite kini bopeto esuka kana ba commune et ce quand na côté moro quelqu'un to bandeni to eso kipe bango ba commune to ezaka ke to lancer car le mo gouvernement bimisa mbongo to lia to ndeni parce que ya rolo bebele zate yango na la tiango lo manette pozo sala nga somo to kita to sala interview nde balobaka que madame l'appui azanga na été madame l'appui a bandi la corona pe akwa linga na etembe to bima to ngabite to bima to ko interview ata bato na se ambula oyo biso fallait ayemba catastrophe babi mama na catastrophe ya mbula kozwa ta idete babi pesa ko tchalo koleza to bakongo baloba tula dikulu tala pesa ko tchalo koleza te la corona leli. La corona plaira, la corona leli tellement pour la nini te ba commune mzuto mona mbula pe beti leki normal lelo na mbuna courant na mai et le remoro dans so mbule beti ba profiter nango ba profiter na mai babi deux fois le malheur est bon côté mususu bat bazolela côté mususu bat bazo sepela côté mususu bat bazo sepela mbula côté mususu bat baolela net na commune to kende to sala pour ne pas retanga ngo comme la corona tanga ki commune mo quelqu'un et comment ba porter biso ba plainte pour côté mikolo comment côté malabar et comment laisser passer autant la communauté pour ne pas quitter sa commune et abattu pour ne pas que le bao que le bourgmestre la commune wana a tout ça a été maintenant qui na commune moi quelqu'un qui vit en ça na biso quand to mesana que vérité la vérité rien que la vérité l'information d'abord to koma ki mbule bandi mena sima ya mbula wana madame Rossi Mufansoni falo zala babi ya boye na siro ngoko matakaki babi yaniki masa na bi ke yondo za rankele ero déjà que okomaki déjà allergique babi mon réalisateur et debiso na no balancer image trop mona commentaire sima quand to mesana ko le bebele te babi ko le bebele mbanga pasi
moko milo bebele pe koma o aloba ki abeti ça ki batu libaku hein mon réalisateur babu réalisateur mon encadreur ya soin moto azo encadringa na bima propre ma bebe liboso na bino babe mirador de biso balancer le biso nanu image o ya mbula ndenge ma ezo wuta ezo yezo sangana wana nde tokozonga na bino sima sur plateau pas plus de commentaires bino mo botala ndenge nini shit do esalami na République démocratique du Congo. Binomo kande bouti komona papa Jontiningo bila mbaka kini bopeto bourgmestre ya commune oyo ozato zate Félix Tshisekedi Tshilombo président de la République babitala commune ndenge ezokufa tala shit donde salami na République démocratique du Congo ya boye bozo mona to bozo mona te to za vraiment na kati ya centre ville to za na kati ya to za wapi centre ville yango shit do esalami o batu ba ko katisa na ba ko batu ba ko katisa na nzela Équateur to na nzela na biso ya bia baba kwanga to na nzela ya batu ya babenga ngoni to mai ndombe to ba ke mai ndombe pe esalami na kati ya centre ville ata bino moko papa Jontiningo bilambaka abikini bopeto yango yote Kishasa bopeto yango tozobelelaka er nyonso kini bopeto tala na nukomino bourgmestre ya commune wana totanga yote po miyebi pe koma ote obino batu boyebi ba français ebele botangela biso o article 00/0 matricule 0 elobi tala commune nao tala commune na yo papa Félix Tshisekedi Tshilombo yo muto signa ordonnance ya suka signele ata bourgmestre ordonnance ya suka abongisa ya bango commune te abongisela ya bango commune mon réalisateur edenga totala lesusu ba mamo ba mande ko katisa na makolo edenga na lelo ko ne salinga ipasi moto vraiment ya longoli bisabata nde baluba balobaka alongoli bisabata na ye asimbi na maboko mususu alongoli amemi mwana na mukongo aza ko katisa batomboli lokola Roméo et Juliette babiloko na tomona kango na plage OK mona papa batomboli mais tomoni yango na kati ya centre ville et puis na mai nini tala couleur ya mai mon réalisateur edenga na pona baki na kolobebele te monde na lati manette pozo sala ngai misu pasi dans mon réalisateur edenga na nutela biso na image wana ya bato baza ko kaitsa na makolo et puis tokozonga sima sur plateau merci.
Papa, yo, papa, papa, oh, papa. Papa, oh, papa. Vraiment, ya boy. Tolo bate. Fatima Baya. Yo kota na réunir aussi. Car en est mesana rolobake après la pluie vient de bon temps. Wa biso na République démocratique du Congo et comment on mauvais temps. Botala ba maneti ba maman vraiment zo longola ma papa na bité soki ndeko na maman alimbisa nga soki asambela na religion na biso bande kwa kimbangiste na pesi bino mbote to bike papa azana Kinshasa azana kata centre to pepi bino mbote na bité soki asambela na religion na bino esenga ke mo bo olongola mo li papa po tambola malonga to so mona papa na ndenga zo mema mwana na ye atomboli mwana zo ye wana tala ndenga zo dinda na kata maya aza kotambola na mwana po akatsa ye et puis botala sous o eza chose o ezo pesa biso pasi bisika bato bazoleka câble ya courant ezali wana câble ya courant et puis canalisation pe ya mai ezalité maintenant batunde baza ko kata bobo bazo uta nord bobo bazo uta sud bazo uta l'ouest bango nyonso baza ko leka juste kaka na nzela moko siko to tuna nanu bato ya SNEL bazalaka to bazalaka te bandeko na biso ya SNEL bozalaka to bozalaka te bozelaka boyana ba 5000 boyo kata courant et comme moi 5000 na bino botiena kata libenga bokei to ndenge nini koto tozo mona pe bato na biso basalela biso misala papa Jontiningo bilambaka talela biso pe likambo ya komino to talela bandeko likambo ya komino e bonga kutu mupaya na zangi nzela ya koleka me tala bango moko bakolo komine nde ba mensana tande bazo tambola tande bazo kende totuni ba mama to boya ta koloba ba gouvernement et debino ba bina biso toloba tolemba to koloba te image kaka nde ba mensana kongola mensana koloba ke vidéo la kisa ba bina biso mama journaliste la corona to koloba te vidéo kaka nde la kisa po yo moko moni la kisa bango pe ba mona po to koloba te yango ngai pe lelo na loba kilo kola ngai pe na monaki to tiango pe na bakondi ya biso ya Congo bakondi na biso pe batala to peuple congolais pe tala ba député ba vota bino boya kaka na slogan moko soki to bo voter biso to kosala bokosala na commune wana ba député bazante bato pe ba vota bango na commune wana bozate bozela kaka élection banda po boya bokosa ba mama na maputa na ba bassin ba voter bino pona sima bokei botala commune ndenge ezodina botala quartier ya bato botala avenue ya bato boyebisanga bato bavandi wana bakobela typhoïde na malaria te ndenge nini botala couleur ya mai lokwa ya mai ndombe bandeko na biso mai ndombe topesi bino mbote bato bazarazaka bakote wana tofingi bino te me totalisi kaka nde couleur ya mai ndenge ezaleli toloba nanu totala nanu babi ya boye bato bakobela paludisme te ndenge nini bato bakovivre ndenge nini to bato revivre ndenge chose étonnante surtout quand tu kutu batu ya makolo mon réalisateur edenga déjà balancer la kanga déjà image wana edenga vraiment ba chose étonnant la corona kuta moni ata mutu kalobite na profiter ata na mutu ke bimisa ngai ata na zwa pe ngai destination na zonge pa na biso na mutu kezo dinda kaka nde bozo mona na image mutu kezo dinda
mutuka dindi talaka na Congo musala ezalaka te. Musala ezalaka te moto andimi abimi na ya pola mbula po yebi ke moi 1000 francs kozwama na suka nango po yebi ke moi 500 francs tanga azotindika mutuka tana mutuka ndenge ezodinda tana mutuka ndenge ezokende babelo kolokola mutuka edinde bongo ngai moto kediki mbeni nde bato baloba abi kediki mbeni tande bazodinda abi mutuka ekangami na mwa nzela yango kaka ya mokie wana me mutuka ekangami bongo bato ya makolo babi gouvernement congolais papa Jean-Tini Ngobele le temps que gouverneur babi gouverneur ya République démocratique du Congo osimbi charge ya peuple congolais osimbi charge ya milimo ya peuple congolais babi ba congolais oza na charge na bango kini bopeto papa ya rotaela bango commune baleli basengi na bino papa bourgmestre ya commune wana totanga okombo to pe koma oto mankaki bino respect parce que bino koma kaka ba mankaka bino respect tu me connais je suis tié lora biso totanga ngote na kelasi boya ko lakisa biso yango na ba TV merci na bino me bozo charge ya commune na bino ba député pe ba vota bino boya na ba bassin na maputa na ba 5000 na ba enveloppe tozana posa na ngote tozana na posa bo bongisa commune tala ndenge ezochola tala nde bato bazo péché tala nde bana bazo sokola le quoi ape ba plage ezalaka nango ate koma nango cher tala bana nde bazo profiter ko sokola mwana moni yango abio nanzana mwanda mwana moni yango abi nanzana lac de ma vallée orque mwana zo dinda nae azo mi bakisa maladi likolo ya maladi babi to komi na fin émission na biso lelo toyaki na biso koloba ebele te lelo mpe toyaki kolobela mutu te moto amoni na mesala nga koloba na suka émission na nga moto amoni na fingie moto amoni ke nalobi vérité etike alimbisa mais que vérité rien que la vérité l'information d'abord mais ça a toujours que diffuser l'information ça sera toujours fiable et puis à la source donc to lingara toujours kolobela batu to lingara kolakisa peuple congolais makambo ezoleka na République démocratique du Congo babibobo ça to ça toujours en direct en direct il y a République démocratique du Congo makambo ezakoleka toujours kaka ana République démocratique du Congo na habité ceux qui peuvent mamboka ya bapa ya mamba boezalaka mais wana tokota poto za ba information à la source. Merci à vous bino bato nyonso boza ba abonné ya Ronsi News TV babi bobenga bayaka ebele bo s'abonner bato baza na posa ba monde la corona baye ba mosala ya corona ba bila baza na posa vraiment que bayoka toujours voix angélique voix ezolo ba kitoko babi bato baza na posa toujours ba mona une fille babi le numéro 9 kande na mibenga ka attaquant de milliers besoin pour ça bon monanga bobenga biso na ba numéro eza na ba bord d'écran na bino moto oza na sujet na yo oza na sujet na yo ba besoin na boutique na yo oza na maison d'habillement ba besoin na neto mensana ko bengo oza na dépôt na yo moko quelconque osala ka activité na yo moko boya en coulisse te yeba na raté la corona bengi yo maboko eza ya kofonga matoro yamba yo na kati ya Ronsi News entreprise na biso Ronsi News eza tellement ya kofonga mapona bino bato nyonso Babiza la moto yo sala la cordonnerie mais batu bataka yango kate babina Ronsi News yara to chaoka babisa ka œuvre ya malamu mosala ya malamu ko sala biso toujours kitoko balobi merci na bino nyonso bozwi temps na bino ya Rolanda biso à toutes les abonnés de Ronsi News et merci à ma maman chérie merci à Yomoko Mira adore moi c'est à pembe mobala pembe balobi azana moi ça pembe ye mo mobala pembe ba sangani ba osala ba nani e boke ba robota ba ndundu Ah oui, merci à toi, madame Babi Yanga Moko, ma patronne, Babi Yende Makambu. Moi, ça boue bazua, puis Ronsi Moufansoni, Balobi Ayemoko, Joyce Mbouyi. Babi, merci Nabino Bakongolo, Bayoko Baksa en plus. Babi Bango Bapesi na Bango Batubilo Roliate, Bapesi Nendobo, Babi Kendo Roloba. Abi Lukambisi pour vivre. Merci à vous, merci à tous les abonnés. Il y a Ronsi News à télévision et au revoir. That's what I'm saying.